una bendición. Yo pequeño con el tele, más tipas tele en su yuan. Mbote balandi ya mille solutions immobilier TV. Mokola malamu esika bozwami nzambe ya pamola bino. Vraiment na libaku malamu obo kuzi ebele ebele ya kolanda. Chaîne abiso immobilier mille solutions. Bandeko bazobi na Porto, bandeko États-Unis, bandeko Allemagne, Israël, ou babenganga na Dubaï. Bandeko na biso bazobi na Afrique du Sud, pourquoi pas kishasa mobima pe na Congo. Nzambe apambola bino pe mokolo malamu. Serviteur na bino Blaise Mubadi a quitté le bino suska na kato sese. Aye ko laksa bino offre moko spécial, offre moko ya munene esika nga na zwami. Awa, oye ezali avenue ya munene principal bozali komona. Aveni oyo yango eke banda na entrée au CC aveni oyo yango e matiti likolo kuna kote bande kwa msoba zali lo pango ezali ko mesurer esika onga na teleme ti esika ndeko azali c'est plus ou moins 25 mètres lo pango ezali ko mesurer c'est plus ou moins 25 mètres ya largeur na mise en valeur wana bozali ko mona o basalaki kuna eke ko sukati na zelo ya pembe o bozo mona kuna esika papa na teleme papa tomboli loboko kuna na zelo ya pembe voilà ye wana tomboli loboko kuna pe ke kusuka côté ndeko mobali wana ou avandi wana donc c'est une parcelle voilà ndeko ye wana teleme kuna donc c'est une parcelle vous allez ko mesurer 25 mètres sur 40 mètres ya longueur au sombi le pango yu mubimba ndeko ko zala jamais dessus. Un bon emplacement, un grand terrain où il y a un immeuble à Mounene, où il y a une grande construction. Voilà les bakongo et PC Médion Deco. Ozanga bokazio andenge na ndenge mais occasion oyo kozanga yango te le pango ya boyende ko nangai yo zanga libaku ya bosoma ngo non ndabo ambongo na nzaba pambolio ya ka ko s'investir na immobilier kana pesa ka bino toujours conseil na bi émission na biso ezala ka titre pédagogique ezala pour réveiller conscience na bino yo moto kenda poto kala yo moto simba mbongo ndenge na ndenge poto ozanga le pango tala libaku yango yo tala mboka ndenge zo dala mbogo salika ka 2 ans ya pamba ba construction mboyi ndeko yo raté sikoyo nzamba touché motema na yo yaka ko s'investir na kati immobilier oyo benga ngai en privé na ko peso prix sika oyo comme ça oyo ko somba yango et sika moka malamu j'ai dit 40 mètres sur 25 mètres de longueur aux yeux le pango mobimba et vous ne serez jamais dessus. Merci beaucoup. Ah voilà, termine la venue mnene, vous avez aucun état tout droit qu'on a. Donc dès que vous achetez ici, l'emplacement est bon, le milieu est bon et tout est favorable. Merci. Nanyon sobozo ko sala pona biso. Merci nandenge bo tu penda maye de nabino ke non cette fois-ci bo tunga banda ku bo soma pona Congo. Vraiment eza makansi moka malamu. Ma bo ta pesa liko pamo mananzere nabino bande ko na biso diaspora. Nzambe abate la bino. Bozala en parfaite santé, bozala en forme afin que bo réaliser ba projet nabino. Toujours l'agence Kaka Moko et Yebani Malamu, 1000 solutions immobilier TV. Merci, Mokola Malamu. Que Dieu vous bénisse richement.